Bonjour la famille. Inos B dans la peau de Jay-Z. Jay-Z, Beyoncé, Inos B, Rebo Chulo. L'histoire nous dira Makambo naza koloba lelo. Tomona Jay-Z plus de 5-6 fois. À chaque fois ça ko beta ba concert naye. A invité à moi si naïe yandak, moi si naïe pour bango tout baza ba chanteur, baza ba musicien, baza ba artiste. A ko bengi sa yé na concert, ma kambuna bango ya ki moi si na mobali, babo sa na kayango nan, parce que za moussala. Bako yemba, bako yemba, bako yemba. E za na ba concert ya Beyoncé moussous. Beyoncé o kende ko yemba, mais so ki fo a interpréter nzembo o ya yemba na Jay-Z. A ko yemba, ko yemba. Au moment à un moment donné, Jay-Z a koti. Jay-Z a kobosa na ke Beyoncé za mwa si na ye. Mais akoyana nou a yembi parce que za musala ba loue ba ke ko beta concert pour na ko se pressa public. Parce que public ba yembi déjà ki bazala ka mwa si na mobali. Bazana posta ti akoya ko lakisa ba business na bango na public. Ba koya pendo ko yoka Jay-Z era mati na podium. Ako simba simba pe Beyoncé te, mais akoyemba koyemba elle parti na esili. Soki ya moni kezana musala na podium te akobenda na pembeni. Même chose na Beyoncé asalaka. Eri Jay-Z a bengi siye na podium. Après ko yemba, asilisi musala na ye, akozonga pembeni. Apesi espace parce que za musala. Nous espérons que Inos B, avec ba tala o to yebelie nango, avec ba savoir faire o to yebelie nango, to mona deja Inos B na ba concert ebele, Na stade ya jebene na mona ye aza koyemba na Beyoncé na biso soit autrement dit Rebo Chulo ba prestant nzembo na bango nono bien makasi sa komisi mba simba ba kiso ndireba na mike te basala ngo très bien. Alors loko naza komema na emission oyo avana kota nanu bande ko nangai boyebi ndenge zalaka toujours bo partager ba video bo tia ba like bo commenter so pe nanu bo s'abonner te bo tia ba mo abonnement boye et ça la kitoko mais c'est que erba concert o le 26 août za ko betama tozana espoir que to komona Inos B oyo na ndenge ki professionnalisme to komona pe Rebo na ki professionnalisme na ye bango de baza ba artiste. Toebi ke baza mwasi na mobali, baza pena fruit na bango kuna, ya bebe na bebe na biso. Wana sike komi makambu mususu, na podium wana iza makambu wa miziki, makambu wa business, je ne passe pas ke ba Inos B koyana makambu wa TikTok na concert. Paske logo to ringi to yoka, paske bo deja Inos B auti kolobake, ekozala histoire, ekozala concert historique, batu bako tikala na concert ya oyu baza ko beta na mitu na bango. Eza la teke batu bake ko sukola, balo bake eza mwa konser mwa koboyi. Inos B oza na droa ererete. Eloko boko sala wana, nga kutu, banzembo ebele o yemba Inos B. Banzembo o yemba, eza ebele. Banzembo Rebo Chulo a yemba pe, eza ebele. Be obo yemba bino mi bale zaka kamoko, onga na yebi, na wiko bunga pe na zamutu. Soki bo yembi nzembo wana, paske anko, il faut beta ngo pena na ndenge ya Jay-Z na ndenge ya américain. Deuxième point na makamboyo ozana ba nzembo yembi deja na Zuchu oyo soki Zuchu ya Tanzanie ozana ba nzembo oyemba deja ezana ba marque moko bo ya question réponse ba tupe ba intervenir na ba mwa nzembo. Nzembo ya Zuchu wana par exemple place oyo Zuchu aza koyemba. Soto peseli sika mama na biso, mama na bango Rebo Chulo, mukaji. Abeta babiloko ya Zuchu wana. Eko zala bien. Soki pe mwaeza o evite Zuchu, aya ko interprete makambu. Eko zala pe bien. Swati, soki Zuchu ako yate, pesela biso, espace, epa mama na biso, Rebo Chulo, mukaji. Apesela biso, paske azana ba kalite nyoso. Rebo Chulo za na kalite tu. Ayebi ko yemba. Deja za chanteze. Ayebi ko bina. Aza danseze. Boye bino mi bale boye biko sala ba spektakle. Eloko ye impossible na konser wana eko zalati. Soki vrema bo za na posa batu batika la na konser wana na mitu na bango.
ce qui inspire vraiment au se déchaîner au misali net concert au bétail ya jebe wana au salango bongo. Je t'assure que histoire ko tikala parce que nan oyebi koyemba ozana banzembo nani muka jinabiso pe aza aibi koyemba azana banzembo mais ce que bibino mi balé bo se métaphoriser so dinenge nini wana baloba la français. Bo ye na makampena ya miziki, bo koti pena na kati ya miziki. Yo komi tabulei. Rebo chula komi mbili ya beri. Ozongi sika na ndenge ya ki Ameriken. Yo obimeli Jay-Z. Ya komi Beyoncé. Tala, soso boko meme la biso na podium wana. Soso boko meme la biso na ba, na ba chana koral. Ba griffe. Ba kotika na souvenir ya danger. Ba griffe, ba ko se souvenir na concert wana. Parce que j'ai ben nan otikali déjà na mitou na bango, c'est le premier concert oyo, osali ba exploit danger. Ya ba manye makuna, ya ba kivu, ba kino ba tala ka yangote. Et puis concert oza ko beta oyo kalamini te ozala na kini. Donc la kisa bango ke, ozala ki pe na maniema. Concert oza obeta ki na maniema, ozala ki plein na krake. Inosbi, toebi ke déjà ba tubayebi ba yebi ba nzembo na yo. Toyebi faso kote la kadeja na podium. Biso toyebi ndenge nini okome makama kambu. Meka ko zuwape kuu kote mtu loko la fere gola. Tala faso fere azako yembe la manzembu na ye. Ata soki batuba yebi nzembu ya fere. Fere azako yemba. Inosbi ozape na tandase wana. Oyaka na ba 3 sekonde bwe obandiko yebi sabatu. Tulu mwanda ba yemba. Inosbi yemba. Pesa biso gu. Oza laki nangona nini oyo na bench, showbiz, oyemba ki. Na showbiz pendeza laki spektakle, oyemba ki. Yembe la pe biso na konser loko beta kala mingi jale vesi out. Yembe la biso pe to sepe la nenge batubaza. Tala histoire ofera tiki na makambwa francophonie. Situ na pale, di peple wano. Fera yembi ya, eloko itikali na mitu ya batu. Fera yembi, apre koyemba sali spektakle. Il faut qu'on copie et l'autre y a bien inosbi. Copie et l'autre y a bien. Tozo mon appel chaque jour Jizo azana vient abiso de la forêt. Soki spectacle. Kene luka spectacle. Muto ako tche pe koti le koko koso pena ide. Zala spectacle o yo pene kotika la. Parce que concert. C'est eza eza ko yemba na ko bine. Il faut batu ba sepe la. Tike la batu ata spectacle moko boye. Oye bako tika la nango keno bakota ki boye. Esala ki boye. Bakende ki boye. Basuka ki boye. Eko sala bien na ba fani na yo inosbi. Biso boto za ko lobe la yo. Eko pesa biso pe matière. Yako maintenir. Yako maintenir nini. Analyse na biso ko lobe la yo mingi. Paske soki matière ezate. Mwato loba pe ezate. Oza na ba nzembo ebele ya bien bien si le plasi. Si le marché. Tozo lobe la yo. To lobe la yo. Me spectacle oyo. Konser oyo ko ya. Paske to komi ko ye ko laska. Ko ye ba pe ba puissance. Ya ba musicien, to komi koyeba ba temperature ba musicien na ba concert. Yango sika biso to yebi deja to sito s'adapter na temperature na yo. Mbujima yo beta ki concert, kitoko na gomo beta. Ba Bukavu, ba Mankindu wana ba Uvira ba Maniema wana obeti deja. Ba jebe obeti to moni oza muti a plein. Sika tozo senga sika spectacle inosbi. Toza na posta ya spectacle. Parce que okobeta yo mon côté. Banzembo zana répertoire ya bien oyo baba répertoire dansant. Banzembo oyo ku faire danser batu au début jusqu'à la fin ozape na barumba. Banzembo ya kala. Est-ce que moi oyemba ta ba denzembo ya kala ezate? Ba oyo ba Big Africa. Soki Big Africa. Ozana nzembo lokola Mir. Banzembo lokola Habibi, Habibi. Banzembo Ebele nga na yoka ka inosbi he, na yoka ka banzembo ya inosbi ya kala wana tu ya osire internet. Na zwa katana nga, na chepe na Spotify na nga na zo kumba, na che. Eza la 30 minute, eza la iner de ta na zo kena che kaka deja playlist nyosa ya inosbi, yango zo beta, na zo yoka he. Donk na ibi banzembo ya inosbi tu, ilo na kusenga inosbi sika, la musa makambu. Oza deja kolamuka banzembo ya kalawana toza na posa pe nango toza na posa o renouveler ke banzembo wana toyo ka yango pe nzembo lokola mire za rumba moko danger kutunga sisa na tene ka mwa
banze mwa nangaki na sala ngo remix na chepe ba clip pina na sali na zongi na studio na sali mwa retouche muke na sala ngo ta na mutu mususu za la neti remix na china video dok ba na zongi sinze mwa nangaki na actualite inosbi tere za kufumwama tere za na maboko na yo c'est toi qui es le maître de temps na circonstance ya makambolo yo oza le oza roi ya afro congo et puis oza le seul congolais za koyemba musique urbaine kitoko à part maître Gims po ya za deja mukolo na makambu yo za koya ozo yande oza après maître Gims za yo donc oza na chance ebele terrain eza pena vide yo mukolo terrain batinyo baza koya après yo baza ba génération inosbi parce que yo mutozwa ki courage ali bosa ko sala makambu yo mutozwa ki courage ya ko ti appel libaya deva fali ko ti libaya de pas deva soki nani et puis ezana ba vie ba pesa yo appui wera pesa yo appui na nzembo na yo nani vie kofi ya pesa yo appui le loto moni vie na biso wilo longomba appui yo donc ozana okota deja na mitema ya bato okota deja na mitema ya bato on n'a pas besoin ya koloba bilobela toyebi force na yo toyebi force na yo on sait qui tu es inosbi tu es capable ya ko raverser ma ko ya ko retourner makambo sa makelele ozokene na yo bien et puis soki obeti conseil oyo je pense que makelele ko ya lisusu ya makasi kutu makelele ko ya parce que bato bazala na curiosité qui est ce monsieur là qui a fait ceci spectacle ya boy koyemba ya boy Kijezi ya boye, amemi kijezi na Congo. Batali pe kotoyo, mukaji, rebo chulo, amemi kibionse na nini? Na Congo. Eko zala kitoko inosbi. Okonti siku toa, ngana za le nani grefye. Doke mutu ya kashe, ya bagrif. Na lobi paske na yebi de kwa je parle. Na zota la tere, na yebi nini oyo, inosbi fwa memelabiso, po, to tia bari likolo. Il ne faut pas qu'on bête kaka poto bête. Il faut inospia bête atika bar likolo mutu oya koya sima. Baba nda ko compa abatia kaka na se. Il faut concert inospia ko bête ezala neti concert ya fali ya faire gola na stade de martyr parce que concert a faire gola et la liste actualité a fali. Même ma concert faire inospia ko bête il faut la liste génération na mobimbe. Il faut la liste yango. Donc inospia na droit ya hérédité. Bête musique yemba spectacle il faut zala na hauteur na yo parce que tu n'es pas n'importe qui obina kabilo ka Michael Jackson obina ka musique na biso ya Congo eloko na skonda na kaino sbikaka na ba minoko nyoso ayebi mazo azoko kateko kota na Nigeria kota na Nigeria kuna zuwa ba fit kuna bo yemba pe anglais kota na mitima na bango oke Tanzania ba yemba ka anglais bango ba Swahili yo beta anglais eko sala bien mino konyo soza koyekola tiango na musala inosubi tiango na bangle wana ko affronter directement monde anglophone mais ozo comprendre te je pense que ba griff na ba melomania ba analyse kitoko boyu comprendre déjà idéologie nanga eza ko encourager ndeko na biso leki na biso inosubi pona concert na ye oyo aza ko beta kala même tele 26 août na soki ba place ba water splash quelque chose comme ça combo ezo ki manga toujours na zoko ka kanga combo wana te député na ibité pourquoi mais en tout cas na kochela bino combo comme ça bozwa déjà idée que inosbi azana spectacle kala mingi te zanga.